Papa. Likamini neko meli neko mwasi. Kama kome ndo na bisi ya mwasi, abelite ya baneka kule la mtu tiliobi, akufilobi ya partu ya ba witea. Bande be mezaki bana lobi tisi ko solisyo za teto ye bate. Ana famite. Ana famite lo te wataka na mama ba un. Yango to ose nga na ed, mtu aza mtu ya mala mwa meka osunga biso, po natolo ngula koto ki ena un. So pe to salipe, so pe mtu waede biso azate ego lala na ngope a. Donc j'ai l'impression que ceux qui m'ont aidé bien là t'es là là. Et là là n'ont le souci. Moi t'es comme il danger pour n'importe quoi. Et si on te sent dans l'état, alors on se met biso pour n'abalon la corps équipe. Ah exact précisément. Ah toi on a limité comme on a limité quartier d'Anou. Tous les cas non pas des pita zanetti. T'as rabid d'Anou bidinda. Côté route ok ça t'es des pita yosania. Moi ils étaient papa dans ce qui kawa. Donc souci la maison va conduire aider. Eh souci la maison va conduire aider biso. Des sanitaires qui sont des tout punais. So aide les autres papa là nga akola la awa. So aide les autres akola la a tu aussi nga aide ba aide biso ba kunzambo kabalongo la kwa ba kero kunda. Ata liba ya pa ma souci kake a ke na mabele tole la sil. Maman Olobi. Ata liba ya ba beta kaka a ke na e kaka. Non non Olobi na ngola kake boza nga na liba ya mbe. Na liba ya a couvert depuis l'obi moyen comme maïe côté à Malidi exacté tala nenga avant tala maman na eba chikela e mwana awa moyen exacté azana moyen moko exacté papa moyen exacté solution exacté to mona kaka bino maman mbote mbote papa na to kuti bino nyo so boza volela likamine comme bino moi na bisa belite angufika buske kaboe babengi ka babi moi na bisa kufi maman bisa be awo azo dala ndeko moko ete a kufi de vimu koni a kufi lobi do alala kia lobi lobi alala kia ne bozo le laboye ve di solution exacte azo riska la la a mini chona sosie exacte lobi alala kia Lobalalakia. Na sega ne alali. Kabo papa. Mama susi na miyozani. Papa. Na mo ata mo alo bata mina mo omo na kaga. Mo alo meza teli kama sama moye. Mama mbote. Explique biso ato na komini. Tozana alimete na 17e. Na 17e. Ndeko mama on a yo ki babi gaza na famille te ya kufi e bembeza ya delese. Ya ya mwa no ya za na famille te. Kozo se na leta songa biso. Akufa e depuis mokoni. Lobi. Banda lobi ti ero. Na ye za. Avanda ka ye moko. Do ne akufi. Na na ye. E si. Mutu te, famille te. Si yo akufa ki depuis mokoni. Depuis lobi. Lobi mercredi. Mais bon contact na yoka ku bande ko moli banda baolo ba makamba social. Bon contacter ba ta social commune limited. Té. Ko aku fi briskema abalité. Aku fi ka adelika mutu mama mutu. Dans 30 minutes aku. Moye, so ki moye za té akona. Gracias.